Oh, mon, on a pas plus de famille, femme. Bien fan là. Non, ça n'a pas fait bazar. Tout le monde dans la possibilité de nous avoir là. Alors, on y va, on y va. Au PC, on a un déni, on a un là. Avant, on a un famille. Comment bien? Oh, et ben, les nids, tu as ma c'est un bon. Et ça va chaque fois que à une famille, est-ce que ça la rate tout? À ça, à moi, la maman, les maman, pour tout, on a à bout à 11 sur la possibilité. À part, oh, elle a dit que on est dans un équipe. Le bâtiment est le roi 10. Na maman, na pas la 10. Ma basi, moi, on a dit qu'on a pas. Mais, taillé à son. Bote na balandinha soya Islam TV partout les vidéos. Bonjour, bonsoir, ici Kaka écoutez mes vidéos. Les abonnés pétroliers du monde, la pathologie, c'est une science de découvrir un mot dans l'ensemble. Avant la banda, na précise d'abord merci na boss Mara, Islam Tuto International. La vie Navarro et pourquoi pas Imam Mustafa Tutu, le communicateur de la nation. Mala Milimo Yunus, na question bote de siku la vie, Mala Ada, na question bote, Mala Pande, qui est tout ya Mala. Sans oublier Mala Oseni, Maëlle, Mutuma ya Inisi, Maman ya. Bon, naza di solo moko, o e komeli biso. Babino, Madame Pétrolier, il faut qu'on mette un peu de l'amour, on est fanatique, on met un peu sur le point de vue, chèrement, on est comme on va combattre le deux juste la première partie, deuxième, troisième partie, de ça. Les solos, ils ont des solos, il y a famille Moroboé, on va combattre pour la respect. Famille Moroboé, on va serre. Yaya na leki yana leki baboti bana yaya mobali akila bakabwana azwa avanda na bana leki tellement kazaki na libala asungaka yana ye bana ya leki pe bakola bakoma ba grand garçon basungaka pe mama kunikona bakande ezalaka bana bakoli bana bake bavoyage na bamboka na bamboka bamisusu bavoyage bake mikila bapaya na bapoto bamisusu bake bangola bao bazalaki na ngola base retrouve bango mibale mwana ya leki azalaki nayebi te soki bocomprendre bien po mwa ntango bakombo eza te mwana ya leki donc mwana mama leki akenda ngola liboso aévolua pe kuna na ngola ekoarrive mwana ya mama Kulutu pe aki angola ande kosala affaire à diamant andisala affaire à diamant ntango asala sika affaire à diamant ekoarrive mwa bese mwa ekoti ntango bese ekoti lekazalaki na mwa position na bino yaya nasunga yo par rapport mambo oza nango so ozwi ozongiselanga leki azwa mpe mbongo apesa yaya mwana mama leki azwi mbongo apesi mwana mama Kulutu mama Kulutu mpe azwi mbongo esungaka ye na babesoin azalaki nango ongana bino toyebi te ekoarrive refoulement moko ye na ngola bazwi mwana ya mama leki oyo adefisaki mwana mama Kulutu mbongo barefule ye ntango sikoyo barefule ye aya eloko te bandeko na biso mo toyebi refoulement nde ezalaka moto oyaka nde oza esika ekutela yo esika oya mwana ya mama leki aya bongo mwana mama leki oya aya pafanda na ye akoma olukomo ye abunga lesu awa ebongo azonga angola ale mwana ya mama Kulutu mpe esika tikala ye kuna asali mpe bafere azwi badiama bango bayebi afere na bango nde basalaka aye kokita kino kokita ye kokita kino bandeko na nga eza mpasi na bafamille franchement dans lisolo na obeta nimero na nga eza na se wana
oyo aza na réponse oyo aza contre oyo aza pour oyo amoni aza na oyo aza na proposition ya opesa mpona miniti oyo famille ezondongwana ya kemali ya kisoma yaya ntango ayeki aye na mbongo ekipangino yaya mwana mama lekipangino mwana mama kutu deja ya wana famille mobimba bayebi elongo te ka bango mibale nde bayebi secret aya mpe asombi bamituka bamapangu leki mpe aya ndeni kope etikalaki esimba boye na boye na boye leki abise bo yaya nando ozela yo oya osala mo bakalkilo mpe moza moto eske nde nini libenga mpe position nayeba nde nini ekoepolenga awa nase retrouve mpe nasala bafere mama kutu yebise na libero nini ona mbongo napesaka yo nelefisaka ya partir yango ongana na mbongo no ya mamnini oyo o mbongo wana banapesa ofo famille femme ni fanda donc topesana kango famille bazalaka to yo mondo oza na consistance te keno oza mbongo nanga bandongwani bango mibale bayokani te bafixe sous deuxième rendez-vous bayokani te bafixe sous troisième rendez-vous bakontele kabi c'est bon si c'est comme ça fandisaka si famille comme yo oza posa famille fanda tolobi na mamba mbongo nanga aya fandisi mama bango mama kulutu afandisi mama kulutu tala premier eza boyelobo egala wana un petit frère azosenganga mbongo alobi napesa ye mbongo na eme mbongo wana napesa yango te po famille fanda mama kulutu mpe bazalaka bien na nsima na ndeko na ye na bana ndeko nini nyonso bazalaka nsima problème te mama kulutu po abi opesa mbongo wana na ndeni mwana na alingaka komilakisa avance mbongo wana fo famille mobimba eyeba famille mobimba eyeba ok babengisi baloko bakoko na bango bazala oku bakokaki koyeba lisolo wana te basala nini bon problème yango eza nini ono mama mbongo babotaka bamama na bango kata mibali mibale basi mibale ya liboso mobali ya mibale mwasi oyo aza mama kulutu ya misato oyo aza mama leki ya suka loko bakabani loko ya liboso na mama kulutu mama leki oyo mwa adefisa mbongo batikali na loko ya suka ntango mbongo wana eya mama kulutu abengi kaka loko ya liboso bakaboli basali bamamu na bango noko ya suka ntango ayoki mpe epesa ekanda koma explike mwana ye abengi kaka ye abenga te seka considere nga te ye pakomi na ngambu ya mama leki oyo ofaki badevoir mbongo likambo lokita somo lokita grave babandi mbilinga mbili problème yango eza nini edefisaki bino mbongo famille ezalaki opesa mngo mbongo epe na mbongo ebele osombi mapango mituka ofongoli baboutique problème yango eza nini désordre na désordre ekoarrive mwana ya mama lekabi jamais bokomosasa siko baze trop c'est trop lelo mpenza nde naoke boye il faut mbongo nanga ou rien asinala mpe mama na bango te asinala mpe ni bandeko na ye papa na bango bazalaka te taka eza mamba fama mwasi papa aolukana mpe kotya na okimia azalaka te akotaka garde na mosala mwana mama leka ye ti epa mama kulutu na ye ti aye na mama kulutu yebisa ye apesanga mbongo oyo ebayi ndeni yo tya makono awa oyo osenga mbongo esako a chaque fois bando ya afo famille ezalaka est ce que ezalaka to ekomi basangi bazwa mwana mama leki na bango mama kulutu wana abotaka bana ba 11 so na bosani te apart oyo azalaki na mbongo ndenge azalaki te do batikela eloko ya 10 na mama kulutu na bana na 10 bakangi bazwi mwana ndeko na bango babeta ye ya somo babeta ye sango ya ekiti pa mama leki oyo ofandi awa kuna mwana yo akinde kuna epa yaya na yo na miniti oyo bosasa nde kosasa kuna leki koyoka yoki bonga koya sur place akangama
sango mpe matisu kota fama papa ya bango bino ane bufandi boye mwana bino kuna fama mama bango bazoboma ye fama papa bango etombwama na bango tobenga arme blanche bakendaka te bakei. Voilà, première partie na biso tosuki na wana bobenga bopesa basuggestion na bino. Deuxième partie to continue olobi nayebi te bandeko na ka wana faute eza epa nani et puis est-ce que c'est normal yaya oza mwana leki na yo osangele na bana na yo bobeta ye ata kuta zaki na faute ata kuta zaki na erreur est-ce que nda déficit ya na mbongo bongo ke ko senga ngo lisu te au moment où yemo pas en ba faillite ata kuta zaki na ba faillite te za mbongo bakabelo te za mbongo ba déficit. À vous de juger. Vous abonnez massivement à Islam TV. Vous avez Toya, Bagad Karamine Ekota, ma film Ekota, ma tout. Après, si vous êtes bon à Islam Haïd Bouzoulou, pourquoi pas Abdul Mondo, et pourquoi pas ma maman chérie, maman Dora Doris Bouzoulou, et pourquoi pas mon bébé Princilia, la plus Bambo Tessika Azali, et pourquoi pas ma petite sœur Rite. Couple Moussango, Flore, mon amour, si à Rigel, Moussango, le Moté, Benuel, mon amour, si à mon bon frère Georges Cabo, le Moté, si vous allez. Bon, ça va vous s'abonner massivement. Dose de la vie, solo à chaque fois. Oh, pas mon solo, il y a famille, il y a couple, il y a quartier, il y a dérangé. Abin abisso comme ça, tu es bandé de caca, tu es solo là-haut, na suki awa pour tout embarrassement quand la chaîne na biso Ernest le tout à numéro pour développer. Il y a bien. Bye bye.